Bienvenue chez Maman Mapasa, number one officiel TV. Awa tozo mona, Mama Bafana, mwasi ya mokondi, mwasi ya mosolo. Na mwana na bango Marco VI, le beau gosse, l'héritier du trône. Mwasi ya longwa boya komande nyeni. Yango bino batu bo finge na biso bafana, eh? Bo yana nkotala. Tintin, Mama Mokondi. Dendela bango Mama Mokondi. Mwasi ya fali. Moi, si femme légitime, mama ya bana ya fali, ba zui wapi, azaka aye moko, azala na mbanda te, hein? Ba fana mbanda za te, hein? Moi si yo azanga mbanda, moi si yo ba sanjole na mobali na e, bana kitoko ya boe ba zui wapi, bana ya kitoko ya boe ba zui wapi nzambe na ngai, hein? Bina bat mofinga ya ba fana, bo mofinga ke na soni vraiment, hein? Bwa bat bo sila soni, bwa bat bo koya o finga ate, avan ya o finga bafana, bo mitala ana obino mokoti. Bo mitala ate, bo tale langa bana ya bafana, bo tala. Tala malka monikel ni ako mulai. Bo tale langa malka witye merveille. Mwana komi molai mbinga, el na ke seta. Me mwana otan wako mwana kenza, oyu koza wako ezapika. Vre bebe, prezato mwasi enga mika ni mamana ya bafana. Kwa? Kwa la bo tabana ni koseta, Fala botaka bana milai, maba fana dendela bangwe, bibinza, voiture ya mumamba, atambola kana ba voiture ya, zéro kilometrage. Voilà, moi si ye. Yo mouto finga bafana, tala bafana ye. Ozangi kindo kita, moi si alo mwabu ya komande yeni. Agri, fele bino Toyota, 4x4. 4x4. Dendela bango mama. Ah ouais. Ya boe ba zui wapi. Ya. Mwasi ya longa boe za andenye. Dendela ba ope ya bafana. Mwasi ya star na biso. Mama Mokondi. Awe. Eh? Abua kama na ba lunette so ya marke ni kwe biti. Po azana ngomu pikuwa. Ela de lunette. Alata na tembe. Bufinga kaye na soni. Mama ya bana ya fali. L'unique. Elle est l'unique. Femme légitime, mama ya bana, ba zui wapi, moi si alongwa boya komande. Eh, vanda na o ma chéri, vanda na o mama, dendela bango. Mobali no asa lobaka, botike langa ba fana na nga. Eh, botika, eh, asa libino ni. Bo finga ka ena problem ni. Tan bo finga ka, esko bo sa tanda ananin. Eh, on repond bino. Bo moni asa mama kuku dendo, mama foko foko. Ah, bo talako. Boebi valeur ya mbwa o bafana simbi. Boebi combien ça coûte. Yo, de mukalinga, de mukuse, salaire o zwakako, mbwa o aleki valeur ya salaire na yo. Mbwa o azo coûte plus cher que salaire no bafuta ka yo. Ok? Mwa si a mokonti. Ba zwa, papou, hein? Papou ya bafana. Papa na Marco VI. Papa na Vincenzo. Fana kipate malka mounike li fanalia. Papu, eh, mobali ya bafana. Eh, hey, ya boye bazu api mobali ya bogos, boye mobali ya bogar. Liko na ngo millionaire, multi-millionaire. Eh, alanga nzembo ya haut niveau. Eh, hey, vanda na ngo papu. Ah oui, mama na biso nana. Kanga mobali na ona maboko mi bale. Ko ba votour ba tout autour pembeni. Ba olinga ba ravir yo mobali nou me ba onko kate. Bazo kokate po yo koza ya nzambe. Bazo kokate. Kanga e peza. Ah oui, ma bafana ko. Eh, mwa si a fali. Eh, ote langa mwa mwa si. Bo tala. Ote langa. Eh, oh nani na omona. Se ki sa? Se ki yon? Se ki yon? Se mama Mokondi. Mami na biso. On t'aime fort, maman. On t'aime fort la mère de nos enfants. La maman de Marco VI. Moi, si moko responsable. Moi, si au plus de 20 ans, ali aka e loko moko. Moi, si a yebi ko simba mobali nena maboko. Banda to eba e to yoka nante ke o mobali moko bo aza pe bimba fana bimana e. To yoka nanute. Alors, bino so ba poubelle ba toilette publique, o kanga ba manga na bino, hein. O kanga pe ba manga na bino, po ba fana amasta na bino te. Hein? Moi, si ali aka e loko moko. Mwana mwaso alia raka abor moko ya mobali na ye. Baze belete. Baza mukie. Tane kwa ya liyasa mabele ona. Sur cette planète la. Amigite. Abwa kamara na model nyoso wa suki.
asu ya maboko tokei peri kabelo tokei robe o robe tokei tala tai yo yo mama nzoto mipiku mipiku omoni tai dendela bango bafana awi dendela bango mpenza denda na yo mama mama e bazwi wapi e mwasi ya bato afali denda na yo mpenza tala lopango tala mwasi ya boye vraiment yo moto ofinga bafana vraiment ozangi kindoki te ofinga na vrai chéri ya boye vrai bebe ya boye ta yo ofinga mama lukelonga nzambe ko lukelonga nzambe aza leki no ya mosika mama wa mokolo bonisa yela age na oko vanda na yo mama mokonzi na biso ozodokisa bango dokisa bango mama mokonzi badoka bamela bakisa action balekisa bato so bakufa bakufa na bango etoa kuna te biso kaka yo na papu na biso toza nsima na bino bato nyonso baolinga bakombatre bino bakombatre mariage na yo bakozwa moto na nzambe ekozikisa misala na bango nyonso ya mabe oyo nyonso bazwa na misala mabe baya na butu baya na moi bakutana na mopanga bakoka o te heureusement oza mwasi ba priere oui mama bafana owapeya mwasi ya ba priere te nzambe makasi nzambe ye nde kaka souverain nzambe nde souverain papu papu na biso mobali ya nanae mobali ya mama mokonzi talaka patron ya boye bosi ya boye bozwa kofinga ye bana misala baesklave ya bafana baesklave ya sika kupe ipupa mobali alonga bakoma ndenge nini bino yo yo mokusa shaba yo yo kozwa mobali ya bogamo okozwa mobali ya bwaka moboye neti fani na vi na yo na vi na yo sozwa mobali ya kitoko boye tikako yango bozokombatre bafana bozokombatre ye bozokombatre ye parce ke bozokoka te kolala bino mona bandako mibali bazala te ata sheri ya pamba abengwa ata na telefone bazala te boni boyeko ya makosis botalelanga mwana na biso engambe makosis botala ya makosis na kati ya givenchy bomoni makosis anaa givenchy mwana moto ya mbongo asombaka biloko kaka ya cher babautike mpe kaka ya cher bafana bavente privé te yo moto ofinga bafana mama ya bavente privé bafana tika kokota bavente privé te bafana akota ya legal soa loba akota chanel akoti chanel soa loba akota na dior mobali ne kutu fali azala na contrat na ye na dior fali azala contrat na balmain fali azala contrat na hermes bamagazin so olie otondi te okokota kuna te bamagazin oyo soki olie otondi so oza fali te so oza mwasi afali te yo oza na pema yo yo ana pema yo na hermes yo moto bavente privé yo velo apamba kutu oza nango te velo apamba ata brouette oyo ya pamba oya nango te mama ebo ozofinga kopaleki yo so boya bandokite tobenga bino banani ye ofinga mpena mwasi ya boye ofinga mpena vrai bebe ya boye tala zolosonge tala biso oyo bato azolosonge botala mama mokonzi zolo kitoko neti na filme kitokosi neti na filme bongo yo takisa biso zolo na oyo mama ozala komplexe na tai na o nzoto no mobimbeli oyo ya kitoko ya te mama je suis désolé de te dire ça tu n'es pas belle tu n'es pas belle mama tika biso tala bazolo tala zolo zolo evanda ta mabiso azolo mikie vrai chéri les lèvres pulpeuses après oyo ovandi na kiti na wana makolo etutaka na sete yo akofingela biso mwasi ya boye bazwi wapi bravo mama mokonzi tala tai tala mwasi libumuka mama ya bana 5 ondima ta abota me bino bamisusu obota bana soki misato ka ya pamba obubuka osota mabele ekita ntina libumu ntina motolu libumu soko ekita ntina bageni boni boyeko lata boye totala te mwasi oyo ozofinga ye yeyo la patronne mwasi ya mokonzi yeyo
Finga e lisusuti. Finga e. Na o presente bino pe a e. Ye yo. Ma amour kondi. Mwa si a fali. Eh, ma amour kondi. Na louli ba lunette na yo. J'aime bien les lunettes. Ça te va bien. O eza ba kazal. Valeur na mwesa soye plus de 1,000 euros. Lunette oka ma amour kondi a lati o. Kazal. Original. Ala ta abilo ka ba vente privée te. Original la maison Casal. Bravo à notre maman. On t'aime beaucoup. Atunyo so ba combattre libala na yo. Ok, ne droit au mur. Ok, ko bamba na na mabanga, ba ko tout na na mur ba ko kate. Ba ko ka ko atteindre binoté. Ba zo combattre bino trop. Mais ba ko ka ko atteindre binoté. Voilà quoi. Maman Mokonzi. Eh, moi si a fali. Eh, wolo, mama kumba na oka. Ba kumba akaka, eh. He, he. Ba kumba akaka. Bota elanga, bota. Regarde-moi l'intérieur de cette voiture. C'est, ça, c'est une Mercedes, hein. Mercedes, Kabila a le fils Azanamo. Voilà, merci, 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 merci. Et je vous dis, bye bye.